Hello, guys, and welcome to Lingala Kitoko. I'm your teacher, JK29. For those of you out there, if it is your first time to tune in to this podcast, Lingala, that is Lingala, Lingala, Kitoko, Kitoko, Kitoko. That is beautiful Lingala. Welcome, everyone. Today, we're going to learn about the farm vocabulary or the agricultural vocabulary in Lingala. Mbote nabino. Mpe boyeli malamu na Lingala Kitoko. Pona baezamba na bangali boso yako. Kolanda podcast oyo. Lingala ekomo makaboye. Lingala. Lingala. Kitoko. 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 Are you ready to learn? Let's do it. Grab your notebook and pen, please have a seat. Agricultural English and agricultural Lingala vocabulary, or the vocabulary about agriculture in Lingala. Vocabulaire to maloba ya Lingala ya bilanga to. Maloba to vocabulaire ya bilanga na Lingala. Agricultural in Lingala, it means bilanga. Agriculture to bilanga. Let's do it now. When it comes to agriculture vocabulary in Lingala, we have na oetali bilanga tozana harvest. What is harvest? Kolongola biloko to kobuka biloko. The harvest season. Saison ya kobuka to ya kolongola biloko. Harvest. Kolongola biloko to kobuka biloko. Irrigation. Irrigation. What is it? Irrigation is the application of controlled amount of water to plants at needed intervals. Irrigation ezali application ya quantité contrôlée ya mai pona kolona na ba intervalle oyo esengeli. Ezali application ya quantité contrôlée ya mai pona kolona na ba intervalle oyo esengeli. Ne ba bengi irrigation. The word application in Lingala, application elakisi ndenge ya kosalela. Donc elakisi irrigation ezali ndenge ya kosalela ya quantité oyo etambwisami, that is control. Ndenge ya kosalela, that is application ya quantité oyo etambwisami, that is control. Ya mai pona kolona na ba intervalle oyo esengeli. Agroforestry. Agroforestry is an in. What is it? It means integrate trees and shrubs with crops and livestock to create more diverse, productive, profitable,
healthy and sustainable land use systems. That is what we call agroforestry. Agroforestry esangisaka banzete pe matiti na milona pe bibwele pona kokela ba système ya bosaleli mabele ya malamu pe ya seko pe ya litomba ya ndenge na ndenge na bengi agroforestry. Shrubs means matiti. Shrub, lititi, shrubs, matiti. Farm, ferme. Ndakisa nazala ferme nanga ya basoso, mabata, ainsi de suite. For example, I have my farm of chicken, ducks, and so on, etc. Wheat, bleu. Farine de bleu. Bleu za o basalela mapa. Basalela gâteau, ainsi de suite. Bibwele, that is livestock. Bibwele, livestock. Koboko la banyama. It means animal husbandry. Koboko la banyama. Fertilizer is a engrais chimique. Is a biloko bachaka na mabele. Puna okolsa banzete to biloko bolo nimbango. Engrais chimique, that is fertilizer. Vegetable is a nyoso. Is a pondu, is a ndunda, is a matembele. Vegetable ndunda, vegetable ndunda. O nyoso za matiti toliaka ndunda, matembele, pondu, ainsi de suite. Agrarian. What is it? Agrarian means relating to the ownership and use of land, especially farm land, or relating to the part of a society or economy that is concerned with agriculture. That is what we call agrarian. Agraire is an elakisi oyo etali bozi pe bosaleli mabele mingi eteni ya lisanga tonkita oyo etali bilanga ne babengi agraire. Horticulture, HORTI, horticulture is the art and science of growing plants. Horticulture ejali a science ya kolona banzete ya bengi horticulture. Barley. A barley is a cereal grain used as food for humans and animals and for making alcoholic beverage. Orge na bengi barley eza mbuma oyo basalelaka lokola kosala masanga. Ya orge, ORGE, eza mbuma oyo basalelaka lokola bilei pona bato pe banyama pe pona kosala masanga ya makasi. Aquaculture, also known as aqua farming, is the farming of fish, crustaceans, mollusks, aquatic plants, algae, and other organisms.
Aquaculture eza nini? Aquaculture eyebani pe na kombo ya kosala bilanga na mai. Obenga aquaculture to kosala bilanga na mai. Yango ezali kobokola mbisi, ba crustacés, ba mollusques, ba nzete ya mai, algae pe bikelamu mosusu. Cultivate, colonna eza cultivate. Crop, biloko balongoli na bilanga. Biloko balongoli na bilanga babenga crop. Crops, biloko ya bilanga crops. Tillage yango eza kosala bilanga to kobalusa mabele yambo ya kolona. Yambo olonda biloko fu kobalusa mabele ndo babenge tillage. That's it. You have learned some agricultural vocabulary in Lingala. You better put it into practice, because I say practice makes perfect. And as usual, if the previous lesson and the today one has helped you a lot, don't forget to leave a comment, to like, to share with others, and to subscribe. Oyokoli sikawa mwa maloba to ba vocabulaire na oyetali bilanga. Il faut que chango na misala po to abi muta chaka na misala muta koki. Soki lite ya to leçon oyeleka na oyelelo. Esinyo mingi ko bosa nte ko chali lo ba te ko commenter, ko aimer, ko kabona na basusu pe ko s'abonner. I will see you next time.